Si ma école américa na monoko Anthony Blinken kosenga na Paul Kagame mokonzi ya école Rwanda na kotika kopesa lisungi na basimba benduki ba M23 Vincent Biruta ministre ya mambi ya bapaya école Rwanda asakoli ete ba molongo bazali kotala kaka na ngambo yoko mai matali bitumba na est ya école Congo démocratique. Mbula matali ya ekolo Kongo Demokratik ematisi motango ya bato baye babomaki na basimba minduki ba M23 poso muliki na kozala pene na kama misato bato baye babomaka o mokolomo le 29 novembre na mboka Kishishe o etuka ya Nord Kivu. Na bobengi sami bwa ONG Transparency International mpe ekolo Amerika, ekolo Kongo Demokratik ezali kozwa isika na manaka mambala tukumi bale ya Conférence Internationale de Lutte contre la Corruption et Bandi Lelo awa na Washington DC epa iwapi bakambi babikolo biike mpe bato basusu ba secteur privé mpe public bakutani mpona koluka nzela ya kobundisa kaniaka o molongo. Misala miambala misato ya buluki kozongisa kimia na ekolo Kongo Demokratike miemizalaki kosalema na Nairobi o ekolo Kenya kati na mangomba masimba minduki na mbula matali ya RDC mikosila lelo na lisungili ya Uhuru Kenyatta mokambi ya kala ekolo Kenya mpe motindami ya EAC.